Shalom, bonjour. Ah, bandekonanga, bonjour. Zamba pambola bino. Zamba pambola bino, apambola bino, apambola bino. Bandekonanga lobby na live ya. Na live nanga ya lobby ya Matea. Na annonçaki ke bon Moussa l'église ezo salama bandeko oyo balingi ko tia main dans la pâte pour que Moussa la Nzambe e salama oyo aza na besoin ko tia sima aza na besoin ko tia quoi que ce soit oyo nzamba ko toucher pour na Moussa la Nzambe na lobaki na fongoli ba porte pour liboso na bande ko sanga moko mais na zui reproche pe ya basali ya Nzambe ba papa ba mama Balobi mama musala nzambe ezali eloko nyonso oyo mutu alingi ko participer okoyi ko bloquer mapamboli ya bana nzambe te alors na ndima ki na bien ah nga bande ko mona so ebisi na bato sali ba papel boya ba mona neti neti babite musala nzambe eza ya mutu moko te alors na niveau o nga na komeli Nabaki ok, le colanga moko na saki pa, en tout cas musali avancé. Alors ils ont un moko ya balé qui nanga moko, yande kunanga payé, alanda ki live, ayoka ki appel, alobi mama nga na ekope sa par nanga. Mais siko alobi mama na lingi bandoro soba mona kenga na ye po ba mona ke likama on peut dire so ke mulusa ko ina ekoya. Alors yangwana na sali live. Po bande ko bana nzambe famille nanga ko bulandanga nga ina live bana miape miapia ya Facebook na lakaki bino na lobiso ki nzamba pesi makasi na okoma si le lie don na église bomo na ndeye musala ezo salama musala vuma e avancé na lingai ko sala bangarte na ngai ko sala eloko moko ya tantôt plutôt te na ngai ko sala pe eloko moko ya en attendant te Po bilo kwa natanda to si to salango to salango. Nde na lobaki non. Na tian zambe na nga le preuve na sa ila e etonga oyo na moni ki na makoki na nga na kwa kusala. Nde yango na bande ki kusala mais basali nzambe pe miko babi te mama so ko sali bongo yibi bana nzambe mapamboli. Tika porte mutu nyoso aza touché na osala msala nzambe a tia quelque chose na par na nzambe pe a pambola ye. Ngana lobi eh ngana banek na manoka saka ki funa sala musala nga babite mama musala nzambe basa ngo mutu moko te na komi esika oyo en tout cas na avancé mais na mwanda moto tika nango na pesi espace ko la disa na conseil ya basala nzambe pe ya mikolo ba papa ba lobi non mama mutu so fa ko tia ya wana lelo na yambi petit frère nanga menga Donc, on a aucun place à Zali parce que à l'obi maman nga ne ko tia par nanga osomba soki sima soki nini na zwa ngo bomona mais soki nzamba sungi biso semeno eh Johnny Milongi otikali pona ngoti zenito kete pona musala mama donc toke na Johnny na église akomeka ko zwa pe image ala kisa ndenge etonga musala ndenge batu baza ko sala vraiment pour que mikoleko ya na lisungi ya nzambe na biso to fungola porte po bandeko baya ka ko sambela ezali eloko oyo vraiment na bi nzambe akanisilangata akanisalibota na ngata po na eloko na zo saela ye pe na bino bandeko oyo boko s'associer na nga nzambe ya ba prophète nzambe ya bible nzambe ya Abraham ya Isaac pe ya Jacob akobosa na rabino te nga na sali yango mpona nalakisa nzambe ke obengaki nga na musala pe na kanisi kosala pe koto